Bonjour la famille, Bambote na bandeko nyonso oyo bolinga mama Nicole Moisanza oyo bolandaka émission nanga tozokende wapi. Alors émission toza pour un changement de mentalité, eza ko permettre biso to avancer to progresser na kati ya mentalité moko ya malamu. Et puis na kati ya émission oyo nalobelaka makambo ebele ba changement de mentalité. Mama Moisanza lobela makambo ebele oyo etali santé, oyo etali poso na siba oyo bayebi nga na ba idéologie ya poso, ba misu pe bazo découvrir nga na idéologie ya santé ndenge nalobaka makambo toujours ya maki. Donc ebele bayebi nga bongo na ba oyo bayebi nga te pour la première fois. Donc na kati ya émission nanga nalobelaka makambo oyo ezali vraiment ebele. Peut-être un mosusu se retrouver au monde maman Nicole naiki côté ya santé na se retrouver pe côté ya ba problème ya poso ndenge batu mingi bayebi ngai. Alors merci beaucoup na bandeko ebele, merci beaucoup na bandeko na nga nyonso tu ba abonné na nga pe ba obo sabonaka toujours na compte na nga na YouTube tozokende wapi. Merci na bino. Et puis merci beaucoup pe na bandeko bele mususu bozalaka wana toujours pona mama Moisanza na ba prière na bino na ba bonjour ba bonsoir ba santé malamu nyonso tout eza très important. En tout cas merci beaucoup na ba mama oyo bozalaka na ba attention wana. Donc c'est gentil vraiment. Alors na l'équipe vraiment lisusu ponde na lobaka toujours ko baksa implice. Coucou maman Bijou Tiamala. Donc kobaksa implice wana non, malgré na kota kama muke parce que nga vraiment attention na notre pesa vidéo pardon émission nazo lobela surtout ce qui est spécial pour la makambo ya conseil nazo ngara toujours pour na kobeta sete na makambo ya poso nazo ngara toujours amiso pour na kobeta sete makambo ya maki. Donc c'est important. Non, nazolobelaka nyonso tout. Bonsoir maman Christelle Mwaka. Alors tozolobelaka vraiment makambo ya polémique oyo nazo essayer kobakisa implice par rapport ya bandeko na biso misusu ba noir ba misusu ba interprétaka makambo na ndenge na bango mutu na mutu toza na compréhension ndenge moko te. Eza kwa neti lobi na bonsoir mama Beni lobi na bandai kosola na mama moko pona makambo ya problème ya poso pona makambo ya problème ya elongi alaki na ba tâche na elongi ezosala ye. Alors coucou maman FK Mwasa Boya Mbindo. Alors na tunaki na bi mama eloko nini vraiment oyo oza kosukola mama Sanze eloko lakisa biso oyo kaka oyo mutu lakisa biso etelisi ngai esali nga bien mais naza mwana petite souci. Donc na memi yango pe pona essayer un peu ko réexpliquer encore batu misusu po mutu aza na compréhension na ye. Bonsoir maman Silva Bomono, bonsoir maman Da Silva Isabelle. Mutu aza na compréhension na ye. Maman Nicola koko lakisa oyo, maman Nicola koko pesa explication ya oyo, maman Nicola koko pesa explication mususu ya oyo. Mutu aza na compréhension na ye. Et puis yango bilo mususu na sengaka mutu alekaka na consultation parce que eza ba makambo mususu tokosola na privé tokozwa temps ba question ndeka na lobaka mutu na mutu soko oza na besoin ozala bien eza te ke no bien wana. Kuku mama Igete Matobo bien wana eza ka te ke no parce que oza na fête non nga na oti kobota bébé azokende ba 7 mois donc faut ozala lai. Donc toza ko vivre donc poso santé tout il faut ezala toujours à bon état. Alors même si na l'équipe vraiment pour na kosi bonsoir maman Jo, bonsoir maman Marie Jo, coucou maman Martine Dondolé, Bambote Yaya en direct na Maroc. Alors malgré maman Nicole tant on a joué sa conseil mais ba référence toujours ko kozanga te parce que même bato ya Afrique au moins ba za ko lukane nazo lakisa ba biloko misusu na poto njoka bino boza na ba biloko na Afrique. Na moni film obo na RDC atindeli nga témoignage na WhatsApp na nga tentira mwana mwasi wana o ndima te kitoko la façon moko a récupérer tentire na ye parce que ba fille ba ivoirienne wana batekela ki ye ba mafuta e beti. Donc a reprendre tentire na ye kaka na Isabelle oyo
na ba capsule bozo mona ta na lobaka Isabelle oyo eza l'huile eza penza l'huile. Alors il faut que ça la recherche très bien bande qu'on a biso même boza na libanda. Coucou maman Gisèle Congolo de moi. Donc bonsoir maman Emilia bande qu'on a biso même boza na ba libanda. Faut vraiment que ba ko ça la recherche très bien. Malgré ba biso au monde boza pe na Afrique monde zo tout na nga maman Nicole biloko koya même na ba DHL pourquoi pas biloko koya nango même na bagence mosusu soko za la besoin biloko. Coucou maman Marie Angélique. Alors na koluka quand même na essayer ko beta c'était parce que pour na dopo yo nazomona malgré les autres telisa ba tantine mosusu mais toza la moi petite souci avec ça malgré avant na sa vidéo na ko essayer ko beta c'était nango parce que mutuna mutukani na hotel koloba na vidéo hotel koleka ki no il faut ko yeba ko saisir poso na yo tango oza kopa koleloko na ba biloko misu nazalaka nango misu na lakisaka misu nazoteka eza biloko misusu obi nga oyo ezosimba nga na okangami kaka na wana oyo mpe ezoboya yo otiki yango mais toye nalingi na essaye kopesa conseil mwa moke na likambo ya affaire oyo ya ndeko na biso mama Laetitia nasira nayebi te bato misusu so boyebi ye mais na koessaye mpe koexplike misusu bokoyeba ye na bapolémike ebandi kokoma parce que omoni biso toza bana na Nzambe sali mama Elena Manusha mwana na Nzambe tokoki kosuete te keno nakoki kosuete nini kimoyibi te ozomona kimoyibi na sens ke misusu bomona mama Nicole bolimbisi mwa moke bandeko lelo eza weekend mwa basorti malgré nazosala toujours balive mais nana mwana ta moko moke ya kobima tozala mafuta na biso ya vanilla tellement elimbaka sola parfait kitoko. Coucou ma belle Elodie. Donc ça on a mon rose a fait bozo pesa mutu bizu eza te ko fo oza na sola ba rebelle te nete ba M23 te faut toujours moi ba sola bien ezala toujours lo sa ko kana na nga papa aimé a pepone la ka konza kombakana. Coucou maman Maria Loati maman na ngai sali papa na maman Vincent Kabe Kayeya. Alors ma solo ya maman na biso Laetitia, maman na biso oyo. Oui, maman nani. Maman Hélène, oyo opesa ba misusu. Malgré nazo sala live belele za samedi. Yango moni ta na lobaka bandeko bazanga vanilla te. Vanilla eza mwa so parfait au monde. Mona mutu misusu alinga peso bisou boye. Yo wana misusu zo mona azolumba sola nini ya coup d'état. Lumba sola coup d'état na nzoto koyoka misusu ndenge eza wana azolumba sur la Union européenne surtout sur la Union européenne ozo ba problème na bango tout ya ba mokili misusu azolumba sur la ba Rwandais sur ba Rwandais ozo kaka ndenge eza na maramba banini maramba ba crime kaka on faut lumba sur la ya vanilla alors ya mwa moke ba live ezo salama malgré moi lelo eza mpe samedi biso kutu makambo ba corona na bo vivre na bino amba ba corona wana eza ti soko kobimuke restaurant kene na yo oza mwa moke na mwa nini mafuta boye eza te keno mpo ya kolumbaka olumba sola Union européenne solo moko ya mabe ozomona fo miso bapesi yo mpe biso boye obosani parfait omwana oza na oyo ya olumbaka sola barebele ozomona malgré ndenge eza wana toza na bapiaka na biso kokolumba mpe sola piaka te na nzoto malgré oza na piaka na saki mais bapesi yo mpe bizu boye moto abebisi elongi te to moto aregrete te moto elongi ebebi oyo ndire bazobeta ofilma bakanza te so bapesi yo bizu boye ozomona moto quand même azosentir kino ndire nde naza na ange awa pembeni nzoka aza na ange te ozomona okalme mo basolaki mpuka wana basolo misusu eza basolo ya déception okalme yango basolo bapiaka okalme yango. Alors coucou maman papa nanga papa Rikinemia solo kitoko. Alors makambo ya mama na biso Laetitia mama na biso oyo ba video etamboli ba video tomoni makambo balbike ayibaki ndenge nani bandeko wana bafilmaki balobaka na vie quelquefois le malheur est bon mais eza na polémique mosusu ezosalama
Batu misusu bakomi kobeta mabaku, ah, mama bo valoriser ki moyibi eza lisumu. Tala, eza na babiloko misusu ezake. Omoni ndeko na biso aza na bana akendaki koyiba, mais koyiba na ye sikoyo etourne ekomi neti affaire moko boye, et puis efungoleli ye ba porte. Est-ce que place wana tokoki ko encourager batu pardon, tokoki ko encourager batu misusu bayiba? Non. Koyiba eza lisumu na miso ya Nzambe. Bible lobi senga bakopesa yo. Onso mama bibishi. Senga bakopesa yo. Mais koyiba eza lisumu. Mais eloko ndeko na biso asalaki bwe. Asalaki premièrement lisumu, mais aye ko rattraper yango na kosenga pardon. Bible lobi pardon eza puissance qui libère. Donc tant moto asengi pardon, aza libéré peut-être neloko lingai ko bloquer ye, emsu ko yiba wana lingai ko bloquer ye, Nzamba lobi pardon eza puissance eza ko libérer. Mais connaissant être humain, toujours batoko la ba africain. Parce que moni magasin oyo e humiliaki ndeko na biso peut-être baza ko regretter. Et dans la Babylone, monsieur, makama portable oyo boye, monde comme évolué, tout est allé déjà na ba vitesse. Tala HM tango yaki ko insulter biso ba noir. Mbala moko nanyo yo babenga ye nanyo dali paf dadi soki nanyo yo dadi yo soki dadi oya. Kuku mama mado Madeleine mafuta nanga. Mbala moko azwaki mwana wana ya Kenyani wana. Mbala moko alatisi marque na ye. Donc ba américain musu ba yaki ko réagir, c'est comme ça. Et ça na ba biloko mususu ezake, même magasin oyo e Emilia ki tantine wana baza pe ko regretter na minute oyo baza pe ko yoka soni façon ba traiter ki. Mais est-ce que toza wana biso ba toyebi Nzambe to tanga komba Nzambe, est-ce que tokoki ko sepela ke na ndeko na biso mwasi ndenge akomi sollicité, tomoni me ba homme d'affaires na Congo ba sollicité ye akomi azui même musala. Est-ce que tokoki koloba pe ke non mutu mususu akoki koleka même na nzela ya ndeko wana po ayiba aussi po azala sollicité bongo? Non. Donc ndeko na vie ba kopiaka eloko malamu. Moni ozo kopie neti nga na zolo ba boye makamba vanilla, moni nazo pakola ba na vie ba kopiaka eloko malamu. Okoko kopie eloko mabete net action ndeko na biso asalaki. Premièrement eza acte moko ya mabe koyiba, parce que koyiba même na miso ya Nzambe eza lisumu. Bible lobi senga ba kopesa yo. Quel que soit degré ya problème na ye azalaki nango, akoki kosenga bato na magasin bakoki pe kopesa ye. Mais sikoyo etourne na façon oyo etourne, eza pe bien te ke bandeko misusu bo copier. Alors ndenge tourné wana elingi olakisaki non pardon na ye. Tala ndeko eza na ba biloko mosusu oyo Nzambe alekaka par canal po a élever moto to a briller yo to donc a tombola yo na dimension mosusu eza likambo ya komikitisa. So to landi même eza lelo même na bato yo bazalaka na humilité, bazalaka na ba porte ebele, ba faveur ebele. Romona boy ndenge eza wana mama Maria nini mama Madeleine azana komikitisa, mama Madeleine azana komikitisa envers ngai ayebi ye pourquoi. Mama Sanza azana komikitisa envers mama Madeleine ayebi pourquoi, parce que l'humilité balbara précède la gloire. Alors moto azaka na komikitisa azwaka ba porte moko na ndenge osakate déjà nazo fungola bato misusu na ndenge bazo sebe bazo ba polémique sur ndeko ngo ba homme d'affaires ba contacter parce que kendaki même ko toucher Nzambe na ko senga nga pardon wana, parce que le pardon ezalaka kilo na minoka bato mi omoni ngali na zabo nazana bato bazo luka ngai pona ba poso pona komela maki ndenge maki eza kobikisa pona makambo ebele. Alors eza na ba tantine mususu depuis mois d'août ba koma ba message na bango na répondaka te parce que bato baza ebele. Misusu kutu depuis année passée naye komona ba message ya bato misusu depuis été naye ko répondre nango na décembre boyo kasiko ko banda nanga ndenge na bandaka soka na bandi kotanga message ya bandaka bolimbisi mbala moko na bandaka na pardon. Sikoyo
comment se fait-il nga mutu azoluka nga po asomba eloko to mutu azoluka nga po na makambo maki po na makambo maki wana pe musu akoglise nga mwa 100 euro po na sola na to mwa 200 euro to mutu nde na liga asomba nanu biloko akomeli nga azwi nga te mais sikoyo ngai naye kokomela ye olie nga mpe nasala orgueil na nga na nga mpe naoteka biloko nga naza moi esanza mais nkoma na bandaka na pardon parce que eza mutu atambola na kobanga nzambe à comprendre que pardon est la puissance qui libère. Malgré mon temps, on bête maman bako, on a na kanda na yo ah moi son na komela ya mbakati na otu ka odia maman moko. Depuis mois d'octobre komela ngana ko répondre en décembre. Na banda ki na liboso na bi maman na bolimbisi na moni message na yo limbisa nga penza ndenge na répondre yo na retard. Biloko bongo edozaka mutu. Mutu mususu omona boye azalaki peut-être na mutu ayebi nzambe ya comprendre mala moko po bato mususu atosenge pardon tanga eza bon nzambe te aopasser aux critiques. Bonsoir maman la belle dame aopasser aux critiques mais omoni eloko oyo esali ke etombola nazo expliquer ce que bandeko mususu bazo comprendre te eloko esali ke etombola tantine wana ezali pardon na ye asengaki bato wana magasin parce que bible lobi pardon eza nzambe lobi pardon eza puissance qui libère. Déjà nzambe libéra ke na condamnation ya kimoyibi wana asengi pardon publiquement même na vidéo wana azokima azosenga pardon mais comme mutu moyindo bato mususu baza neti bango eloko lokola ezalaki miliki ata yibaki soki ezalaki biloko ebele banoir ebele awa nazoloba awawa baafricain ebele na bapotoa babuki bamagaza bavexasa magaza bayoji magaza bamarke baafricain mingi oyo babengamaka basaper pardon basaper ezala na basi ezala na bamibali mosusu bandako na bango etonda na babilamba bagriffe bayibaka mundele mpona koloba yango meme nalobaka ke non biso banoir bolingo ezalaka mpenza te biso banoir toza motema mabe mingi koleka mindele faut le dire parce que bonso mama mifi omoni eza na babiloko mosusu omoni bango nde bazalaki na aza ndeko na bango compatriote na bango mundeko aposo na bango eloko bakoki kosala ye bandikoki mpe kokabela ye mawa lelo ozozanga na mitema ya bato nga nafandaka awa ko nayebisaki mama moko moni nga naza boye ser moko azalaki wana natalaka ye mwana mwasi soki naza te omona boye ake na page moko boye mona bandeko bolanda mama Nicole oza na tache oza na bouton na yo kende pa mwana mwasi wana en tout cas mama Nicole akokonseyo aza na babiloko ebele aza na babiloko ebele akokonseyo ya poso tututu moko misu tozosola kaka na yabi abisinga mami en tout cas vraiment naozela bina salaire fo na commander savon esili biloko savon na ngai esili biloko wana penje ezolongola nga biloko bien azo regretter penje esili oyebi surprise nasalaki afandi biloko natielaki na ya valeur ya 350 euros pampapa natindeli na poste ntango azwi koli bamoko akangi manicole nzambe manicole ngai abi non ngai na respectaka mutu apesaka mosala na nga valeur nga so mutu wana namoni mutu wana azotia nga na niveau quel que soit son âge mutu wana azotia nga na niveau soki nalobi ke natiela biloko ya 1000 euros na poste natiela soki nalobi ke natiela yo meme babiloko neti serum moko oyo nalobaki na bino natielaka bamama mosusu ndambu selo mbongo na ye serum wana na bacrème wana mosusu wana ya bamarke wana ba 1600 euros eza tellement cher natielaki ye ntango kutu biloko ekomi na poste agangi manicole natiele mpe recommande napesi ye mpe code pourquoi parce que nazala un mona fandi boye omona nomona place oyo baidentifie mu nomona kaka moto osala elo témoignage bokende kuna mama Nicole mwa mwasi wana sikoyo ye ntango azosala wana mais bato bakoya wana na nsima wana nga mpe na kozala gagnante omoni mokili esalama na liloba meme nzambe atalaka bana oyo balingaka ye mpe na intere soki omoni ke nzambe olingi na oye te nzambe akoya te alobi natelemi nazobeta porte akofungola na koti sali mama shela mieza donc omoni na mokili oyo ndenge ezako meme nzambe aloba royaume de si eza mpona baviolent eza na bato mosusu meme nga nafandaka natalaka batanti mosusu moi neti vanila oyo pardon nauti osomba ngo mosika nasomi yango ebele siko nde naya boye eza na mama moko nde eza fo natiele yango asengi nga eloko te
vanilla oyo sur la parfum na sombi yango ebele fo nasala surprise natieli yango asengi eloko te ozomona mais namonaka mama wana omona kaka abonnez-vous donc eza na babiloko mosusu ezaki non mutu aza na besoin mutu neti ngai naza na besoin na yo soki yo opesi nga valeur te nga mpe nakopesa valeur te soki yo opesi nga obomonaka souvent na ntango ya bakombo mona basipere ezowuta epai na bipai biloko matoi nabaki na mama na biso mama maria lwati nalataki biloko matoi nelobi ya vexas donc eza na babiloko mosusu nzambe ayebi ndenge nini apermetaka donc tout esepasaka na humilité baporte efungwamaka d'abord nakomi kitisa meme ngai bato bakritikaka nga balobaka te aza monoko aza motema mabe akangala mabe non tala soko otumoli moto aliboma ata akoyelo na ndenge aliboma te soko otumoli ngai te koma nakozala na sale bouche ata bino monayebisa bino boyebi biso banoir toza motema mabe toza compliqué à vivre tala biloko basali tantini wana bafilmaki ye bafilme ye bakoki mpe kopesa ye nido wana bapesi na bango ye sanke bafilme ye parce aza compatriote na bango sikoyo na miniti oyo bango sikoyo supermarché wana so baza mayele te ifali baza mayele babengisa mwasi wana basolola to bakabela ye mpo baatire bato bakoki kokimisa bacliente nde baza wana bakimisi mpenza baclient alors toza na te mpona koencourage moyibi te non mwana mwasi wana eloko efungoleli ye baporte ezali pardon na ye kuku mama Antonia Zingulo pardon na ye parce que Bible elobi c'est une puissance qui libère pendant que elle a demandé pardon na bato wana na lola déjà nzambe afungolaki déjà baopportunité déjà bato mosusu bazalaki déjà touché parce que c'était pardon ezalaki très sincère asengaki pardon voilà ce que à cause de pardon naye et touché même ba homme d'affaires na moni bongo abe dachou a kangine photo na moni ndeko moko a publié que il paraît que a proposé à teka na supermarché naye parce que le pardon c'est une puissance qui libère même ya on a état discipline même ngata on a sala la musala oyo mutu mususu mona komela nga message kala sali mama ombre jaune a komela nga message kala nazo tanga te même nga moko nazao soki namoni tantine wana mpe abengaka nga mingi atuna nga sante mitosolaka bien namoni azoyokana te nakomelaka bango boni mama oza bien sante eza bien l'humilité précède la gloire même ndenge eza wana moni nauti koyebisa bino eza na babiloko mosusu ezako ntango eza na komikitisa okozwa bafaveur ebele na mokili okozwa meme bamayele ebele na mokili eyo meme nzambe ye moko yango moni meme bato batunaka nga ndenge nini ozoloba makambo bamaki mama Nicole ebanda ndenge nini parce que nzambe aza capable ya kokomisa esika oyo meme bato bayebi te oyo moto mokili akoki kokamwa akotala meme dimension na yo niveau na yo mais azotala keno makambo ebele oyo ozosala ezolekela donc eza makambo nzambe kaka mwana mwasi oyo nga nasolaki na ye lobi mwana mwasi wana oyo ayibaki wana nabengaki ye mpenza na whatsapp bato poto bazobenga ye ba homme d'affaires kuna na Congo kuna bato balandaki video bazalaki quand même touché nyonso to eza par rapport à quoi eza par rapport à pardon na ye ça rien à voir avec moyibi na ye parce que nzambe akotaki na lola na moyibi donc elingo ba te ke mutu soki donc eloko eleki fo te ya biso eza na bato mosusu mutu mosusu soki aza mabe soki amikitisi nga naza na bamama ebele awa na bawhatsapp nakutana na makambo na nga omona pe mama bobandaki te na débat na discussion ti boye kosuka ne na kimia mwana te mama Nicole limbisanga te mama Nicole pardon vraiment nana besoin biloko wana te mwana na nga limbisanga vraiment to changer ka page parce que Bible elobi pardon nzambe elobi pardon c'est une puissance qui libère na mona mama moko mosu na Belgique mama wana efeza aye attends ofanda na pays ni anafanda na Suisse bon nana besoin terminator ngai naza na mutu kuna na Suisse kuna ngai bibo toute façon atoza na mutu na Suisse nga condition de travail na ngeza nakutanaka na mutu te tout esuka na poste ni na ndako te oyo bongo so terminator eza mabe kasi mutu oyeba ndeni so eloko yango eza mabe eloko moninga azoteka balobaka bongo peut-être parce qu'il faut expliquer bato mosusu omona ndenge oza na live boye ozobeta lisolo na nga domona mwana mwasi moko esi tobebani na ye awa abombi mabe na ye akomi kosala nga faux témoignage akoba amangala mabe aza na komikitisa te aza lolendo ablokanga
nzoka na bloka ye na raison parce que est-ce naza muta liboma muta bandi na ye bien ngana suka nega mabe nga mutaza na besoin ya bato naza na eloko ozomona alors tala na eloko muninga zoteka yoke no ba eloko ngo sikoyo mutu sikoyo ndenge eza wana soka linga somba sikoyo ausala ndenge ifa mona ngo kame funa tinda kame mutu amona ngo soka eza ya mabe na oyeba ndenge ngapi na répondre na bongo sikoyo yo pe ngo somba eloko ngo soka eza ya mabe to ya bien na bengi yo donc na kosomba eloko pa AliExpress so benga noko AliExpress to tata AliExpress obi AliExpress mama Amazon nazwa na ndangu na po ndene na moni nini oyo babiloko misubo bosombaka ndene na moni wana Amazon wana nazo douter siko ndenge za wana siko ya wana ningi na ya na ndangu na noko Amazon to papa leka Amazon na ningi to kuta na na Chateau Rouge to na kwa moko boye o la sanga biloko moni yozo teka ngapi na zongo sinabi yo so benga deja AliExpress o benga ne tantine AliExpress obi cousine AliExpress na za besoin kuta na yo parce que biloko tina AliExpress wana na ngo ma sirte il faut tout kuta na po o la sanga na yeba tout ça il faut se passer pas noir on a noir vous avez le biso noir ndenge tozali respect zate to ebi ko se valoriser te tellement au moins ya ki mo yibi o ba noir ebele ba nyoko la Chanel ba nyoko li yoji ya mamoto ba nyoko li nini o Dolce Gabbana Versace sa moni boy na ba Paris wana ba noir ebele nga na kota na kenda na magasin moko boy na Tessin wana me bato ba utaka France ba yaka tina magasin wana ba misie belé donc ba tekaka magasin Versace ça na ebite exemple ni na kopesa tellement munene moi mbali wana na soka na tangi kombo na ye boyebiye soit disant sa père ayiba bilobi lamba ya 20 000 euros siko na moto ayibi nido siko ki moyibi nde oyo ya bata poto eza ya nini eza ya tendance oye moto ayiba ki nido nde moyibi ya salite ba moni le mondele ayibi quand même kopesa ba miyibi na biso valeur ba miyibi oyo ya ba noir ayibi kopesa bango valeur ayibi ko valoriser bango po na moi mbela na yiba ba biloko ba yoji obike abimi na epeko asala ka ne ba video nga sape wo njoka muyibi donc muyibi moko ko international muyibi aspect moko ya bien mais mundela ako ridiculiser te et puis ba mona ka bango des fois na ba caméra ba tika bango mundela ko ridiculiser te mais tala muyibi o ya mama wana muyibi ayibi nido na muyibi wa aizo yiba ba yoji ya mamoto na muyibi azo yiba ba Versace po tozana bango awo to yibi basi mususu akuto ba yiba même na ba champagne yiba ba champagne na yiba nido to valoriser wa to ko ba wapi o deja ya mabe ba o ya mabe za ya ba griffe ba ndeko na biso mususu ba yiba ba parfum na ateke ngo fade ayibi mususu ni ateke ngo akeko bekelo kuna misusu ba kota ba prison eza ya ba miyibi bongo siko eloko ni yango magasin wana muninga yi azui pe ake kosala ngo pona pasi tozo ko encourager moyibi te to se comprendre bien parce que nga place nazalaki likambo ya pardon na ye penya likambo ya pardon soko lingi o avancer soko lingi o mata na vie na yo faut na komikitisa nga des problèmes eza bato musu ba comprendre nga te nga nzamba tsanga naza muto a vérité nazaka polele mais naza orgueilleuse te ceux qui mutu penya o approcher nga sans jugement o baki maman Nicolas ebi ko solola naza penya ne esprit ya non eza non oui eza oui au bibelobi donc ou soit zala na chaud ou soit zala na froid nga naza mbongo mais que non ezala ki naza orgueilleuse ndenge ba misu ba critiquaka non ozomona alors ndeko na biso mwasi mama Laetitia wana azu grâce oyo parce que azalaki na komikitisa malgré asali lisumu mais asengi bango bolimbisi asengi penja bango bolimbisa lobi bandeko bolimbisanga alors pour na congolais na yebi te ennemi ya congolais ezalaka congolais po so ezalaki rwandais to ezalaki chinois jamais balingaki batia ye meme bafilme ye ozomona jamais yango moi nasali video loba ata mama Marie Angélique yango moi nasali video nalobi ke toza te mpona koencourage eza pe exemple ya kokopie te bandeko na biso mosusu il faut pas copier koyiba c'est un péché quel que soit niveau malgré na pesi ba comparaison ya ba miyibi ya poto na ya mwasi wana na Afrique mais tout ça c'est un péché ya munene na ya muke ezalaka te mais
au moment où tu a reconnaître même Bible les oloba on dit tu a reconnaître ma benaye aza juste peu fidèle pour nous pardonner voilà mais yé ndeko na biso a reconnaître qui quand même et puis asengi bango pardon azoboya ba filmer mais bandeko wana loko baza ba bololé bazoteka ba biloko ba yebi kutu teke non et koki ko kitisa quand même clientèle na bango ba habité il faut te filmer il faut te sambwisa mais c'est pas bien et donc quoi ndé na lobela maman moko maman wana mutu moko soka amela eso 3000 euros ndé ba misubo salaka mutu aza na niongo na yo biso nyonso bato biso baza mpe na baniongo na biso ozwi photo ma otie na Facebook mutu aza na niongo na yo ozwi photo otie na Facebook déjà un oza na tort déjà un niveau ya justice yo mutu oza na raison te et puis un ndenge ozo risquer même juge à condamner izomona parce que osali déjà image ya mutu parce que oza na droit te ya otia photo na ye parce que aza na niongo na yo eza na ba façon mosusu bato baza koagir na mokili il faut mpe kosusola koagir wana kokweyisa yo mama wana mutu soki mutu ifala amemele mwana na ye amelaki ye mbongo 3000 euros na bimama ndenge ozosalela mutu live afuta niongo te matantini wana amelaki wana abengi ye akamati foto tantini na bato atie lisusu na Facebook tantini abengi abi Facebook bamina yo bafuta yo niongo wana ngai na kofuta yo déjà sosambwisi nga bato esi bayebi ke ngai naza na niongo na yo donc il faut vraiment kozala très sage parce que mutu soki aza na niongo na yo ata boyi kofuta eza déjà un mutu wana aza mutu moko akovivaka bien te na vie malédiction ata lelo amoni yango te akoki kosimba faire boye ye mpe bakolia ye bible elobi oyo mutu azolona kobuka ye mpe bakomela ye soki ye bameli ye te ekokoleka na nzela mobali na ye bozomona alors eza na babiloko misusu fo tozala très prudent tozala sage comment ya koagir vraiment na makambo mosusu il faut vraiment kozala très sage nga nazomona yango bato misusu bamama misusu omona barelation nango ezokatana na bango omona mosusu na fanda koyoka na yebisaka bango mpona kopase commande il faut compte ya paypal mais est ce que eza na bato mosusu basala paypal non bato mosusu natalaka kaka façon kosolola ne kaka oka kaka naotangaka message natangika message apres napesi compte nabi mama azwa compte ya banke otiambo oui ou non bato ebele baza wana bakotémoigne nasala bango bongo nde mpe nde nalobi ke nde nasalela naotosala tantini okolia 350 euros akoki kosomba biloko wana epa na nga ekokotila nga mbongo mais pourkoi nga sikoyo napesi ye yango parce que natali quand même que non considération soutien ya moto oyo parce que naza na besoin nango eza très important nde nalobaki ke nafandaki une semaine mais tala bamama nini oyo bazokoma baza mingi te bao bakomaki Nicole boni santé nafandaka kala mingi amona mama FK social naza mpe motu nakobela peti mama Nicole ozokana te mpo osalaka balive mais ndeni moto afandi 2 semaines azoki presque 1 mois mais il faut réveiller mpe bino quelque chose mais mwana mwasi oyo moto asungaka biso no bamisusu mpe bayebi na bango quand même kobatela relation te so moto nga moko nde naza boye nga so moto wana namoni aportaka nga mingi asutenaka nga mingi tobandani ka soki abungi omona nalandaka mama ozokana te ndeni boni mama oza bien neti lobi tobanda kosola na mama moko mama la belle dame nayebi te natikelaki olobi message mpo namona okala natikela mimami mikolo ebele oui ou non soki nakosi nakomelaki o natikelaki o message donc c'est comme ça donc moto aza na besoin moto alors bandeko na nga bobeta mabaku te mais mwasi wana nde bozomona mpe na Facebook bato bazopiblie homme d'affaires bato ebele baconsidere ye il faut pas kokopie mpe likama moyibi te kokende koyiba te mpo bato apoto bakotela yo kokende koyiba te parce que mpo yo mpe ndenge eza wana misusu bato misusu bakoede yo non kimoyibi eza deja kaka lisumu eza lisumu na miso ya nzambe ye azwi faveur oyo parce que humilité précède la gloire komikitisa eleki nyonso soki oza mpenza moto omikitisaka nzambe ofungolo baporte nazoyesa bino secret moko meme ya élévation ngai naza na bato mosusu awa kaka façon komikitisa na bango napesaka bango banimero akota bitia mbongo na konti omona kaka moto mosusu mpe kaka na façon na ye kaka ndenge na relation na ngai na ebebani kaka otala moto azokomela mais moto soki alingi asomba biloko akosala ndenge nini po asomba terminateur yango akoyeba ndenge eza ya mabe to eza ya bien
yo kenda kosomba biloko pa mundele na site internet en plus ozokotisa carte na yo ya banke ozoyeba te soki biloko wana ekoyaka mais tala nord ndenge aza akotisi mpo asomba eloko mais ekomi pa ndeko na ye nde nalobaka bamisusu alinga bimiselanga misisa alinga bibiselanga misisa o te nga nangi nayana na ya tomonana nga sikoyo ntango nga nasala bango bafiere komi aolakisa nini yango ye azoteka biloko azolakisa non naza na besoin mpo me naza na besoin teke non niveau ekitanga na sens ke yo ya koimpose nga alors yo oza na besoin na nga il faut korespecte quand même condition soko ndeti ozorespecte pa mondele alors eza mwana mwasi wana asali il faut comprendre pays lokola RDC pasi eza makasi bavrai miyibi eza bato ya bagouvernement wana baza bamiyibi en cravate bavrai bamiyibi omoni neti bacamere bamiyibi ya propre donc bamiyibi eza basorte ebele omoni bato magasin wana kaka nde baza bazoba parce que mondele nazosala mindele nayebisi bio mindele soki basala bakosambwisa banoir ebele oyo tozomona bango basapere ezala basi mosusu omona ye alati bilambaka misusu toyebi baza bamiyibi bayibaka basaki ya bashere mosusu ayibi mpe baye kotekelo na prix ya katikati mais aza moyibi mais ndeko na biso wana ke ayibi nido mais eloko esali ke azala akoma quand même ayebani bongo na sens ke misusu te kasha moyibi non nga nazotala esiko na kasha humilité nzambe asali faveur wana parce que amikitisaki asengaki pardon oyo eza puissance qui libère le pardon c'est une puissance qui libère okoki kofinga moto okoki kosala biloko otetela nalobaki ningala mabe limbisa ngai oncle na nga omona bango moto achange akiti donc omoni bato ebele komikitisa kosenga pardon mpa na bango egenaka bango alors ke ekozangisa makambo ebele na mokili ekozangisa ngai naza na mama moko na blokaki ye mama na blokaki to boitelo be baleka ba compréhension il faut la mela mamaki atali ye moko lobi pe capitaine nga na ka na besoin mona mwasi parce que nazo comprendre te naza na besoin kaka ya ba service na ye faut na komina mikitisa parce que soko mikitisi eza na ba biloko ebele nzambe ofungwela porte alors nga na ye ko baser ko essayer un peu ko longola polémique oyo po bato misusu bozoloba te sikoyo ndenge eza na bozokoencourage koyiba toencourage koyiba te parce qu'il faut pas kocopier eloko mwasi wana asali mais le problème eza aussi ngai eloko nalobeli nde komikitisa na ye yango nde nzambe apermettre ke mitema ya bato ezala touche boyeba bien ke non bible elobi eza nzambe moto asimbaka motema ya moto nakokozala oza na internet wana moto so azosenga aza pene na pasi ekoti nango mpe yo te omona mpe moto mosusu boye kaka mwana moko ya mokie to mama moko boye kaka ndenge azosenga omilati oyokima donc saint esprit bandi otouche oke non yo moto fo ede ye omoni ndi makambo yango ndenge ezala bongo mais eza na babiloko mosusu eza ke bonso mama Céline Petra kuku mama Mifor Kisoka eza na bato mosusu eza ata aza nde na pasi donc ezokota nango oyo te donc oza no touche te donc mwana mwasi oyo mama Laetitia oyo koyiba na ye tokoki koloba te ke no toencourage basi nyonso tu ya Congo baoyo baza kuna na Afrique quelque soit pasi na bango bayiba non tokomona bamisu bazosala bafaire mais ye na nzela akendelaki ayibi mais asengeli yango excuse publiquement mais ebele baza mpe awa boye mona po asenga motu pardon kaka mosusu abeti mpe moninga libaku to mosusu mpe ndenge eza wana aza na nionga moninga asilisi maloba kuku mama amoninga mosusu alobi makambo ebele baswani mpe olie asenga ta mama limbisanga mbongo wana defaki papa limbisanga na kopesa yo kaka munoko kilo mais ye asengi pardon oyo motu nyonso azomona voilà pardon na ye esali ke na babeda tu baconsulte ye bato apoto babengi ye ebele nasolaki na mwasango lobi bato apoto babengi ye ebele donc efungoleli ye mpe baporte mpo nde tonayoki olobake non c'est une puissance qui libère bonsoir mama Chatou Kaniki donc azaki aza libéré nzambe apardonne ye nzambe afungoleli baporte c'est comme ça alors mokili ezala bongo et puis bato mosusu oyo boza na bamagasin na bino na baafrike il faut koessaye un peu bozala quand même na maîtrise ntango ndeko na yo noir azoyiba epa na yo elingi oloba te ke oza devant étranger te biso banoir kutu awa banoir mingi na bapoto awa babuki
nga na soki na biso bino magasin tessin wana ba garçon mingi bomona ga misusu même na ba Suisse même na tana ba libanda ba sala ba film ba video nga saper we baza ba miyibi ba misusu nazo mélanger te misusu baza ba miyibi ba parfum misusu baza ba miyibi ba kuku mama Abiba kana na ngai bonsoir mama Rosalina Lukoki kuku mama Chatou misusu ba yiba ba parfum misusu ba yiba ba champagne oza na fête ba ko betelo ka ba champagne ebele ba whisky donc ba miyibi wana mindele ba sambisa ba misu ba mona ba mona ba caméra yango mona so ba ke biso ba tout mwindu faut quand même moi solidarité wana ezala munde kono ayibi alors bobo nde il fallait ba botola ye so ba botola ki na bango to ba kabela ki ba filma kete nde nde wana mo salinga ko ma célébrité na micho ba commissaire na micho ndenge wana ba homme d'affaires ba solliciter que ba beno mo na rebeka ndenge na ntina ba ministre na bango pe kuna ba yo consulter ba yo contacter ah maman kana yo toucher biso mais il faut pas qu'on copie yango mona l'équipe na sala conseil yo il faut pas qu'on copie parce que moyibi na mwasi eza mabe mwasa bonganga na moyibi te mwasa bonganga na lukuta te alors même bato bozo solana tantine il faut qu'on apporter conseil malgré asali arti wana mais ingolo bateke no soki azangi eloko après akoma sote na na magasin musu na okeyiba mais non ezali mabe eza ekoyiba na miso ya nzambe eza lisumu mais ye sikoyo azwi faveur oyo bonsoir mama Nancy Sela ye azwi kuku mama Ges Ana azwi faveur oyo parce que amikitisaki komi kitisa na vie eleki nyonso donc zala vraiment simple humble ferme la porte nzamba kofungolela ba porte ye nzamba fungoleli ye ba porte na ye parce que asengaki pardon publiquement asengi pardon peut-on se comprendre bien pour batumusu maman Nicole siko c'est que moyibi comme top na niveau Congo c'est muta yibi na ye ndenge wana batusiko ba no contacter mutu wana pour ba aider non ko sala ngote eza exemple ya malamu te ye azaye peut-être nzela na ye ya kobonga na ye efala ke leka bongo po yesu bazaki na miyibi na quoi moyibi moko pa kota kilola mais le problème est na kati ya sujet oyo ya mwana mwasi wana nga na tire leso eza likambo ya komikitisa simplicité na ye yango nde moni nzambe permettre que non porte efungwamela ye atouche mitema ya bato misusu na poto na bato misusu baza kuna na Afrique baswadi eza ba homme d'affaires batie yeka parce que amikitisaki bozo imagine soki par exemple atiaki munoko mais ende kende pe na sens mususu pe alors l'humilité précède la gloire. Pardon, c'est une puissance qui libère. Donc il y a des choses qui s'est passées dans la vie moi mwasi wana ami kitisaki azosenga bango pardon même ndeko nanga soki muto osali mutu mabe to mutu asali yo mabe aye kosenga yo pardon en tout cas nzima parce que c'est une puissance qui libère. So yo boyi nzamba moni pardon na mezaki sincère alors nzambe alimbisi. Bonsoir kana nanga mama mam Slova nanga. Bonsoir maman Micheline. Alors eza yango mona leki na bike bande kona biso misusu oyo biso bozo comprendre ba biso bazo beta ba polémique mais maman Nicole bino bozo bo encourager moyibi biso to bana na nzambe ki moyibi ndenge nini non ki moyibi eza moyibi et puis ndeko na biso mwasi conseil gratuit mwasi abonga na moyibi te normalement il fallait ka senga na ye senga bibelo bi senga ba kopesa yo mais ye atali pe parce que biso ba noir il faut ba changer biso ba noir bolingo eza penza te ozomona bolingo omoni même musala onga na sala na eko comprendre moko malgré be fort nanga omoni okoyo lakisa mutu penya ngana na batu misusu ba sombi eloko pa na ngate ba commander te mais kaka ba conseil na ba internet ko lakisa ba gel douche oyo boye ko lakisa mutu déjà bani ya ko sukola poso na ye na bana na ye mais 5 pesa nga 1 euro mususu bomona boye na makambo mamaki nde na lobaka momona boye ba santé ya ba famille na bango ebongi mais ba biso oyo nazo mibetela tolo na ba internet so bofuye tunaka nga moko parce que soki ezalaki ba collègue to batu mususu ba yo sa musalonga na sala ate
ke yi momona pe mutasala émission atiri pena makamia émission ayo l'action ka izana po yo bonga to ayo koloba noka ke non ndenge eza wana melama ya makina citron mobali no aza puissant ezosisa ke impuissance yebisa ya baka blonde fo ezolongola ke hémorroïde tout koloba ngo pe gratuit pe bato pe bazomona ngo pe do fo za moto yebi nzambe oza na komikitisa oza na souci ya bato mawa ya bato parce que biso banoir mawa wana malgré bato biso batanga kombo ya nzambe baza na mawa wana te mawa wana ifo ezala na moto ayebi nzambe mawa na nzambe oyo ntango tolobaka nzambe mawa na yo donc mawa ezali signe ya compassion ya se mettre na place ya baninga omoni bango nde bazalaki wana bandeko wana soki baeseyaki kobotola ndeko wana meme miliki eza miliki ya pamba msusu soki soki mpe bakokaki kuku mama Claudine bakoki mpe kopesa ye bakende omela na bana oyibi parce que oza nango te olingo kolesa bana na yo kende nango mais mundele epa mundele vraiment ekoki koleka nango ekoki koleka nango mais pa biso bato mwindu eza mwa pasi ngai nazoyebisa yo bandeko na ngai mama Guess bato mosusu bazoprofite meme na mutu na nga biso ata amelisi mwana ne maki asombi ata izana témoignage ya pamba mwa mwasi moko na Londres kutu azobisa nga abi nanga maniko mwa mwasi moko asalelaki soki nini maki wana esungi mwana ne makambo ya minene neseke etoma nde nga na boyi na nga donc biso bazoba na ye biso bato oyo nzambe atindi biso bazoba na ye na bamama oyo natiaka batémoignage na bango donc biso toza bazoba yo oyoki témoignage bamisusu oyoki témoignage wana oki osaleli maki wana omeli to moni mama niko asali abi izana okei pene osombi no pene izana opakoli na yo neti ba oyo opakoli na yo penza sali yo bien bon soki oza na wana ba million te okoki te oyo opesa mpe moninga merci tobi mama nzete oyo soki olakisaki ngai te na ngai koyeba te nzete oyo merci tala yango ngai na ngai ntango nalobaka des fois nalobaka maloba na ngai bozwaka yango pete te ozongaka surtout si pas ba ingrat on se moque pas de Dieu eloko ozwi ya ofele yo nzambe yango bandeko misusu bozosambela nzambe ndenge parce que nazoloba na yo naza nga moko na internet oyo soki otourne coin YouTube partout po biloko ba YouTube nyonso ezalaka lukuta nga te oyo nazalaka na maboko na nga ezalaka mwindo nzela esa mapeka ya satan ondire maboko na nga ezalaki mwindo nzela masala samba ya satan mwindo na nga de nationalité boye nkutu te na tourne na ba YouTube wana na moni mwasi moko alakisi Pimbadu alobi oyo Pimbadu oyo soki otie kaka boye mbala moko kanisa soko za maboko mwindo za msu pembe siko awa ko maboko mwindo ndi olati bagaya Michael Jackson obi donc obi na zipenya Pimbadu jour wana na nini moko alakisa ke na bi awa maboko na ngapenya zo sala bien na taboy oyo na maboko eza kwa ekomi eza ko la Jésus ko donc les on est to ba nzambe éternel donc les rabbins ne changent pas donc maboko pende tikali pende hier aujourd'hui et éternel maboko eza nango kaka bongo on dirait na otaki kotumba même bikedi na lifelunga na bi oyebi na zuma na moko télécommande na boaki on a bi vieux ivoirien pas ça tu comprends après tu prends ça après tu payes ça après tu fais comme ça et puis tu mets la main dans la poche tu comprends après tu restes même 30 minutes là quand tu vas faire sortir tes mains oh là là mes sœurs tu vas voir bi nyama na yo natala boyoko eloko kutu esali kutu te da bebisaka nini nanga biloko nanga kuta ni tala lokuta ezaka kuna na internet wa na ba YouTube wa lokuta penza na tikele même nini oyo na tikele na bi dese yo za normal te masel lokuta ezaka kuna menga on a lekaka ta on a lobike nazo sala video ta on a yebisio oyo contenu oyo na yebisio na intérêt te pona kokosa yo mais ozomona mutu mwindu nazotalisa ki méchanceté na biso bato mwindu il faut ba changer tala eloko basali ndeko na bango mwasi mais natalisi bino degré ya niveau ya kimoyibi oyo bato mwindu bayibaka mindele na poto jamais basambwisaka bango mumona bya mutu azokota penza ngala mwana moko kamarade ya mwana na biso awuti penza HM ayibi tina kata ba sous-vêtements te nese panza makolo apanzi makolo tala bazobibisa siko babilo kana bime yo mwana olekaki na ndenge nini natala saki na papier aluminium oh quand je vais ça
donc ça sonne pas ngabi ngabi yo binizo muyibi moko ya professionnel abi maman abi oui tanti ngabi yo soko continue la jour wana c'est otika ina 2 secondes osenga nzambe pardon pour niveau nga penda na fungoli penda na makolo na niveau nga na kuti penda tala badi ozomona penda ba soutien ba kaleso siko zwa siko ki niveau ya degré ya kimoyibi ba norme so ba yibaka na magasin na ba bazara na ba Versace na niveau ya chocolat soki miliki au moins wana yibi et a différent. Pourquoi? Parce que mutu mwindu to lingani te. Biso watu mwindu to lingani te. Yanga na bibeta ka to bato ka ba biso so to na internet que yo fo lela. Yo pende fo lelo bi. Soko moninga pende mo 2 semaines, 3 semaines, 4 mois, 3 mois zo mona ngati yo fo za mal à l'aise. Fo za mal fo ba keno na ozwa izana ndenge ni. Parce que quand on est en Allemagne, si on est en Allemagne, on est donc il faut que la bonne volonté, yakoya na souci ya mutu mwindu. Mais toza mke, ozomona mutu mwindu likamba ndeko na ye, ayebi komema ona compassion te. Ngana mona kaboya. Mama Patricia mafuta. Na mona kaboya, mama moko penja ko aye, terminator ngo kasi siko terminator ngo pona somba ngo mais il faut na kutana na yo te. Et bon, on a des choses à ma belle, sur les aïe bien. Bon, c'est qu'on y a la bengue au sommet terminator. Comment, yo, tant on sommet à Amazon, au benga Amazon. Amazon, penjo, so benga bango, bi Amazon, moi, na cause sa carte, na ya blaze, parce que, bilo, on a bino, na comprendre, na moté. Na ningi to kuta na nan. Na so pesa exemple, oh, yo, simple, pour la sa, comment, nègre azali. Comment biso ba nègre tozali. Vous avez soki makambo na biso yango na dansaye kosola na mama moko na bitala bana ba autiste ya ba noir ba mindele ba komisi bana ba noir soki ba déranger bana bazolela babite mwana na bino autiste ba mama miso ka mindele ya noir yo ka devant mindele oui ça va oui bien azoko se défendre de mais soki za kinga mtu mwindu ndalisa keke mama mwana na azolela bongo aza autiste aza sinya ba kizengi boni boyeko kusakala ngate mwana na nini mwana na nini boni bo nodi Jésus ndoki obimisa ninga mama mtoki wana we noko lobi mais mundele tanga yeko loba no lobi ton fils ta fille bonsoir maman Tina attends pas signe parce qu'elle bouge trop parce que oui monsieur OK tant na ba biso ba tumini misu baba ngamndele mais ngazi na lobi no ake mama mwana na ndire na monya zo ganga wana zo lelaka mwana na waza kizengi dawa za basine ba kizengi okoya kokanga ngane tukome ye amtema be akangi azolo bape mwana nga kizengi mwana nga pe na fungoli ni nga nazo sala mais na lobi ke mwana na waza kizengi okondima ngate mais ya mutu mwindu penyo ya mundele penyo kondima voilà et ça c'est complexité et ça question de dans zo loba munoko makasi na biya batu misho zaka pa na biso ki bisale la musu batu mwindu basala ngweza ka pa na biso batu mwindu neza zo ya loba ngape terminator ngo siko na mona ndeni mususu pe susu na yebisa ngana kutana na batu te na Suisse quelque soit enfant de la Suisse tout est suka na poste na kutana na mutu te na éviter ba biloko ngana ya avant yo ya après et comme ba compréhension était na zoki empêchement non tout est suka na poste oh mama ikambo nini yango pona nini ya biso to respectera te tant biloko monsieur za même ata Amazon te poza site même na ndaka mundele so mundele alobi que non à la poste est-ce qu'on changer mais biso batu mwindu nazo tesa bien ba biloko ko il faut tout ça effort ya ko changer tout ça na to yebi ko se considérer te entre biso voilà ba conséquence moi na tesi bino ki muyibi oyo mwasi oyo basambisi mwasi wana nido e bongo ki muyibi oyo omoni batu wana bazo sala wana soki bayaki poto banya baza ba miyibi pe ya ba griffe bota la tata moko ya mutu mwindu na magasin ya ba africain zo yiba liputa super bomoni traitement ndenge ba traita ki na ba noir non ba noir bozo bazo zomela tata na mukolo tata mukolo boy muyibi mais comment se fait et puis bazo filmer c'est votre frère grâce na bino bonsoir maman bona mais comment bazo filmer alors que ba noir ebele ba buki ba Versace ba buki ba Chanel ba yoji ya mamoto ba Zara ba noir ebele omona ba tenga na saper omona aike ko yiba H&M miso ba yiba ka même itina ba supermarché na ba Lidl omona be mundele pa monye miso sa botolier kaka
apatiki akei batu mwindo. Donc ozomona biloko mosusu batu mwindo bisusu tosalaka ko voilà toza pe le continent le plus malheureux biso parce que biso toza na mitema na biso eza mabe, mitema eza mabe. Nga nazoloba ngo parce que nga na kamoko même nga moko mama Pierrette na komako liboso na ye ko se déranger mais siko na koma na yo fa na yo comprendre bino nzambe mindele malgo pimela bango ba richesse baza continuer baza bénite mais biso to bonga te za pona biso to mabe. O mona peke mutu nga na ye ko laksa mai ya maki ezobikisa mais mutu ameli yango na bana na ye aboyi ko pesa témoignage akomi te nga na pesa te bino ba miso ko bima bino na sima. Mais oui pour bola pa ba batu mwindu mususu mona penza ko alanjo pa na live pene ayebaki izana te akimi mbango asukoli na izana wa bango batu mwindu wana bazelaka soka sa yango esimbi ete kaka ye mto osali imagine ngeloko nga lakisa ke bebisaki na ngongati masumu mais yoka biso komba nzambe na munoko mais yoka faso bozo traiter bandeko na bino tala tata wana yibaki ba super nga combien de super nazuya nazu super ya mama nani mama Élysée Zola Maria Loati mama moko na Belgique. Combien de super ekoti na ndako 4 super ozomona mais tozona mutu neti nga papa wana nde ayibaki super nga nakosombeli ata 5 super so eza 500 euro nasombeli na mutu lebisa bino teke non mwana mwasi moko natalaka tantine wana oyoka kaka soki namoni ete na Facebook nanga nakoti boye identification kaka na page moko boye kende kuna Moisanza azosunga biso bondimela mwana mwasi wana aza sincere omwa mutu azosala témoignage mais na mutu ntango nasoli na ye ama Nicole nawasela bafuta ngai nakomande savoir ko hotel ezosala nga bien na babiloko mosusu esili nalakaki ye mpenza te. Mais tant akera na boîte aux lettres, à mon moment biloko a monté 350 euros. Mais 350 euros wana kwa koti la moi pananga. Na saleli ba crème ba biloko ba terminator biloko nyonso to oyo e oye penya azanga kina mususu akomandaka te parce que mususu possibilité makoki mais nyonso to azua. Pourquoi? Parce que na yebi ndazongiseli valeur ya compatriote, d'abord compatriote. Parce que 350 euros na kabela mundele te. Et pas mundele na ko ke na association moko na ju na 1000 euros, na ju 2000 euros na enango. Mais yes ko na sali parce que c'est noir. Ba noir. Ba misusu ozo za fier, papa moko akoti na magasin na yo ayibi, ozo filmer, ce que tout ça na ngoni. C'est ton compatriote. Longola la caméra. Et puis, c'est tout le fonctionnaire. Mais ayibi, so azangaki ayibi azanga bonzambete, yango asengite. Mais otalisi oteyi yobi ko yibeza péché, mais zwa. Juste un so kabeli oteyi na ye et puis lobi na mona pe boy mususu ndenge zawana akomi ko banga nzambe. Mais tala ndenge biso tozaka kosambwisa moninga bafilme tata wana yibaki basiper mpona bango bamoni bazozomela epe babengeli epe police mais il y a des noirs oyo bayiba mindele bavaleur ya ba 20 000 euros nga nayebi garçon wana babengaki saper boyebi paye basala bemission amuta Suisse amuta libanda grand moyibi na magasin Vexas na yoji ya mamoto nga nakutana na ye na Tessin nga nazosomba blouson Versace ye azoyiba basere nga bende na boti te na bande kolata na nga babiloko na nga penza ya bashere penza na nga nazosomba blouson Versace ye azoyiba ba impere wana penza po azoyiba penza bayoji ya mamoto bazotia ngo na basaki baseri oyo ezalaki ya baconcert bawera na jibe ozomona bagrand miyibi bato apoto mingi bagrand miyibi mais bayibe pa mindele mais soki ekomi na magasin na biso mo batu mwindu ndeko no ayibi mais botola ye kaka ba izana botoli na yo ye tiki ye poko bengele police parce que po yo nde mutu ozana yo nde mutu nde oyebi loi batu mwindu ngako babisala na osala ko soki ezaka mpona ba 4 mama to 5 mama te nde nasi na tika mpo naza entouré na baingrate moko ya bamama ya baafricaine okoimagine te bato bamama mosusu baza na sale manière moko oya motu mwindu ko alinga akitisa yo aza ta na respect na yo te
yo mona ko tika terminator azolo ba na mona terminator wango em super neti moko mso aya convaincre nga nanu terminator wango siko na poso na nga ekosala ndenge nini nga aza poso allergique ekobebisaka siko tala ye na lidel ntango akotaka na lidel akenda na zwi nanu izana oyo nanu moto asali yango nanu mundele ese osotuna deja mundele oyo asala izana oyo bakenda nga poso na nga eza allergique convaincre nga nayebisi ye mpe na bi ngai nangende convaincre poso ma terminator aliboma mosusu mpe aza mangala mabe kasi siko bapeso mangala ni comment ko parce que je suis noir ozwa ngai oyo odénigre nga parce na noir yo ke na leader oke na Auchan oke na Carrefour osomba babiloko na bopete nyonso ozokotela mundele mbongo otunaka mundele te bomoni nde biso toya mitema mabe bomoni biso toya mitema mabe otunaka mundele te ke non ndenge eza wana convaincre nga mpona poso na ye olia batata mama Nicole naofuta consultation mpo tosola te komi te mais tantine eloko yango ozoteka sikoyo convaincre nga nanu ndenge eza wana terminator yango ngai ekosala nga mpo nga poso nange eza très sensible ngai nde eza wana omwana boye naza na mwa problème nga eloko nde kopakola nga na convaincre parce mpo amoni nga naza besoin mbongo nga mpe nayebisi na bowa liboma na mtuna nga ke convaincre nasali video nazo expliquer terminator ndenge esalaka soki oza convaincu te tika parce que je suis noir ozoya parce que ntango yo okesomba oyo obengi deja moto asali oyo obengi ye deja oyebisi eke non poso na ngai na citron elingaka te convaincre ngai baingrédient nini otie awa parce que nga poso na ngai eza sensible lisalela mwanza yango koya osala yango epa ndeko no africain yango makambo yango ozomona donc tantine na biso azalaki maltraité parce que aza noir parce que epa ya noir bino bokanisi mama Laetitia wana soki ayibaka epa mundele soin mpenza balingai basala ye bon non balingai babotole banido wana balingai bazongisa yango balingai babimisa ye mama moko ya mutu mwindu azwibaka soki eloko nini epa mundele oyebi ke babotole biloko wana bazongisi na rayon mais bato mwindu mo bazalaka wana bafilme tantine wana batie yango na nini oyo na réseaux sociaux tantine wana ake na magasin wana abi mais non ababi mama biso tosalaki babiloko te oyebi ke bamindela babi mais bino banoir boza bizarre yango nalo nazoloba même papa wana oyo namonaka video bafilmaka ye ayibi basiper eza gentil te alors que bato mwindu bozoyiba mindele mingi bafilmaka bino boye te basambwisa bino boye te soki mundele mpenza kosambwisa seki bakosambwisa na bagrand saper oyo toyokaka basoi eza bagrand saper eza pasi bandeko na biso bato mwindu bamisusu bochange eloko esalami ya mwana mwasi oyo eteya ndenge nzambe apermettre eteya nakoti quand même na baexplication boye mpona ekoeseye mpe kotalisa niveau tozali na cœur na biso eza juste te motema na biso eza mabe mingi nga meme nazosibira yango parce que mpo nayebi nzambe et puis à cause kaka ya bamama misusu basoutenaka nga soki te mais esi natika penya espoir oya koede meme bato misusu mpo bato misusu nde yango mona alobaka na bango bamona yango miso bamona lokola oza mwana mosala oza zoba na bango ozomona babiloko bazosala yango epa mundele te bazobanga mindele me bazosala yango epa na yo biso epa mundele soki ezalaki mundele moto ayebisi ye mafuta oyo akotika koloba mundele te ke non convaincre nga mpo nasomba ngo nga poso na ngai eza kobeba to nga poso na ngai ezalaka boye akosala yango te alors mais biso sikoyo tozosala na entre biso motema mabe yango moni nga nazomona yango ndeko wana mwasi wana mama wana akomi célèbre mama oyo ya nido nzambe moto apermettre nzambe aza d'accord na moyibi te mais nzambe aye kovisite ye parce que asengaki pardon azalaki na komikitisa pardon na ye ezalaki rejeté epai ya bato wana bagérant wana ya magasin pardon wana ezalaki rejeté alors que bible ezoba c'est une puissance qui libère nzambe alobi l'humilité précède la gloire elle était humble asengi pardon publiquement pardon ye asengi bato ebele bakokosenga baninga pardon te même bato mibale boye biso bobebani na telefone senga ozoboye omona nga neti na yuma na ye mais ye sikoyo abimi yuma na public voilà élévation na ye voilà place nzambe afungoleli baporte atouché mitema même ya bato apoto mais je suis pas là mpona koencourager moyibi parce que aza mwasi eza mabe
akoko yiba te Bible lobi senga ba opesa yo mais eza na ba façon mususu oyo pe nzamba visiter parce que nzamba ye kaka côté ya komikitisa parce que nzamba lobi que non il résiste aux orgueilleux alors il fait grâce aux humbles nzamba résistera na ba orgueilleux apesi ye grâce wana parce que azaki na simplicité yango nzamba fungoleli ba porte mais ba gami beza ba gouvernement tout ba baza kuna ba balati ba veste wana bango tout ba ministre wana ba gami bi bazali yango na lobi ba gami bi même eza ba misusu bana poto misusu bazalaka ba gami nga saper gamu yibi ozomona mais mundela azoka toujours soin ya bato miyibi mundela yebi commande nini ke oza noir okoti na magasin ba noir mingi baza wana soka yibi penza na magasin yoji ya mamoto to ya Versace mundela filmé ye noir wana otia munoko po yebi ke eza crime et puis ba publier noir yebi ke mundela wana fafuta aotombora mais c'est au filmenga au humilienga mais biso bato mwendo tellement bato mwendo toza mabe il faut le dire kuku kana na ngai oui kana mama de fili yoko bamiyibiko bazosoma bandako bazoyede bafamille na bango batambongo kuku kana na ngai mama bijou bweko mais mwasi wana nzambe bapermettre akomi célèbre bahomme d'affaires na Congo basollicite ye bato misusu ya poto ngai nasolaki na elobi bacontacte ye eza tozokovalorize moyibi te mais eloko oyo esali ke azala célèbre bongo atelema atombwama bato batieka bongo simplicité na ye parce que amikitisaki asengaki bato wana pardon et puis nzambe almoni ke pardon na ye ezalaki très sincère et puis azalaki humilié esali pasi mingi même na miso ya nzambe nzambe afungoleli ye porte mais eza exemple ya kolanda te parce que oke koyiba parce que po bato mpe baede non mais nga nazoloba comment ndeni biso bato mwindu nzambe azolinga te ya biso toyeba kozwaka soin ya bandeko na biso quel que soit bêtise moninga asali même si moto aza na niongo na yo ça ne sert à rien ya kopublier na Facebook akofuta te parce que tout moto wana opesa ye raison yango moi nazotalisa boye parce que nazomona badefo wana biso bato mwindu toza na même papa wana ayibaki super soki na Belgique bafilma ye babengeli ye mbila mais eza mabe aza compatriote na bino bokokaki mpe kobotola ye super oyebi papa bima mundele ayebi koma kozwa soin na biso mpe bato mwindu combien de bato mwindu basali bordel na magasin mindele bato mwindu mingi oyo bakoma basaper yango moi nazoloba ke kana nga papa René Mukamba même mosala nga nasalaka oyo oyebi so naza solide te yango moni mpe nde natikala quand même na kivérité na nga kidire na nga na bato mosusu omona peke non moto oyebi soko madame ma sœur nga mpona somba terminator il faut bondela nga il faut convaincre nga etanti voilà kobondela kutu te convaincre nga moko kutu kana mama defini yoko ao te tokutana nga akutana na bato te malgré soko oza na France na yo oza na motu no na Suisse yebisa ye mbongo na compte mbala moko biloko na poste nga nakutana na bato te o te bo biloko yango ozoteka ndenge moto oyebaki ya bien to ya mabenga bikasi ozobenga Amazon te okenda na ndako ya Amazon okenda nde na ndako ya AliExpress mpo osomba biloko otuna bango kenda soki baoteka ya bien to ya mabe pourquoi po oyo osala injustice ali pa nanga parce que je suis noir nga nayebi se ozoblige osomba biloko est ce que ozoblige mais tanti mpo ani mangala mabe ntango parce que ntango bakoma korépondre bango bongo nakomi mangala mabe non pourquoi eloko ya ndeko na motu mwindu oyo nga nasali yango te mundele moto asali yango ntango okesomba na lidel est-ce koyebake non mais singa na problème ya poso mais sikoyo nangi oconvaincre nga nanu sikoyo izana oyo ingrédient ezali na kati non okosomba akosomba mbangu mais epa na nga sikoyo aye komi oteme tanti yo tie loi na yo kolobi ke non ngai condition de travail eza na poste tout te oyoka mosusu abimi mais il faut nga aza na motu kuna na Suisse mais tantini yo pe baba makambo na yo donc alinga dénigrer parce que tu es noir donc condition de travail na wana alongoli yango yango mona azoba banoir oyo mingi bana na bango bazokanga bango bautiste bamama ebele ya banoir oyo mindele bazokanga bana na bino bakoro te aza kizengi mpo azosala mobulu soki nga noir motu nalobaki mwana na yo aza zoba te basini yango boye basini nafungolaki soki entreprise wana nalobi ke bana baza na bacrèche ya mwana no motu mwindo aza kizengi kaka yo mutu mwindu tanti boni boyeko
boni lukuta boye. Pourquoi? Parce que na mutu mwindu. Ozui zel wana. Mais pour ne pas mindele vous sur ça mutu. Parce que tout ça mitema mabe. Toyebi kozwa atretia bandeko na biso te. Toyebi ko ngana kama okutu ba misusu ko kana mama defini yo ameli ne be maki ameli maki mona ndata moninga muso abengi atuni kende ko témoigner maman Nicole quand même pour batu pe balanda batu so te ngana témoigner na ngate te ayo tia voix na ngakuna fi soko zaki mundela ngara madame c'est que vous avez dit ça oui j'ai des témoignages azolenga oui je vais dire. Mais nga mutu mwindu anga abi na ya ko témoigner alenga zo mapeka na sombele izana po abonga. Bozo mona ndenge biso to détail on ngana kota ndenge tozali. Yo muni ndeko na ya yo laksa maki ya meli. Ata même ata merci à pas. Azata na manière te kosenga mais tantine olakisaki izana oyo olakisaki nini oyo. Omoni nde bana na fanja na tika ko tokate olakisaki nini oyo mais oyo asola parfum oyo boy soko tiango boy solo nyonso to ya njoto ya Union Européenne zolongwa sola mapeka nyonso to ndio uti ko tumba tabana na nini oyo na lifelo kuna uti ko sala barbecue na sata oyo boy oyebaki te mais yo mutu bombozalaki na sola afidèle na njoto ozalaki na sola rube wana nanyo ni ya kugabu na njoto mais bayeba lakisi yo babi non oyo eza sola parfum ndenge eza na soko pakoli yango ndenge eza boye ata ozobima na ope soirée boye pesi mutu ata bisi boye mutu ndenge eza wana akomona ke bisi na yo pesi eza bisi moko ndenge eza wana ya mutu aza na bomoi ezala te na masima mapeka na yo eza lokola solo ndire mutu déjà aza déjà condamné déjà na Satan déjà condamné à mort. Njoto déjà so tambola kaka mais ezo dégager ka solo ndie madeo sa ba soda ya kantsati ya époque ya vieux school mais ba la kiso déjà loko o mafuta oyo ke non ezo tia solo kitoko sur la parfum solo ndire ndenge za no so kutana kina Ange Gabriel mais bokuta ni te mais oza na solo moko ya bien mais non o so ba la kiso te oye ba ndenge ni Malaki so toko yeba ndenge ni oza na solo mapeko ndiko tumbi bataba kuna na lifelo pa ya Satan kuna ba solo moko bataba encore bataba Satan ina so ezaka ba solo bo pikili ki ondire munoko ni ya ugabo mais baleko lakisa yo nyonso yo na ebite batu mwindu misolo loko ni balukaka na mukilia ya solo benya kana na ebite loko ni balukaka na mukili yango moni batu ko babiso ko soko otali makambo miso batu misusu bika te tika ka tali kana bite soko landi ba misusu mawa okosunga batu misusu te ozomona okosunga te ya eza pas link mais batu bandeko misusu faut changer faut vraiment les ana bo changer bo en esprit ya compatriote ya patriotisme bo en esprit wana il faut pas misusu bo changer ozomona po soko changer te eza pas mingi aliko tozo kende eza mabe tozo kende wapi Ah oui, solo ndira mutaoche tumbata. Surtout bataba yani ya ferme Satan. Bazana baswa mapeka moko ya 5 ans, ya 5 ans vraiment basolo penya we penya ya ba 5 ans wana penza. Oye ko longwa te ba latisio yango. Alors ce que faut ya ce qu'on a ba live boy ba ekolakso izana. Sineti izana na minute faut sukola kanango izana. Surtout ba mama o bozo sukola na komi na na suka na ninga kata live nanga. Ba mama o bozo sukola na oyo ezo telisa bino na elongi. Mais bo essayer un peu kotika. Oyo na elongi bo essayer kotika eza makasi. Eza makasi bo remarquer ko sala bino ba noir awa eza un peu moins dangereux. Donc izana bo sukola nango même na elongi eza très bien. Eza nango l'huile. Sopo zana solo tumbaki bataba na wana li fait le pas Satan ngeza wana sa yango biloko ko sukola ka yango. Oyo ezali lokola moi parfait bozo mona ngande ngeza wana. Na ko leka l'équipe permet na batu oza quand même na aspect moko vraiment ya vivant. Ils to ko zala solo ba Union Européenne. Oza na solo njota afidèle. Solo afidèle peza liwati. Yo pe il faut profiter sur une ligne kasi makamanga bazolo bati ndela ozana faut profiter mais bino bozaka na besprit ba faut profit ba bino rebelle on n'avance pas
on a France ya nga ya kokananga pe kolinga oloba ba français pete tozobonga toza kuna bolingo te français on a monoko ndina koloba ngo ke bolingo ko toza nango te toza na bolingo te bolingo ne ya français za langue na biso. Maman Laetitia makambo koyiba c'est pas bien donc on surtout eleki ete ya biso tozala na esprit ya patriotisme donc tozala na esprit ya bolingo ndenge mama Nicolas yaka boye oui omoni ba mama misusu lelo bazobenga mona mama mwana na ngai ndaku na ngai vraiment en tout cas izana ebongisi biso poso na biso ekomi kitoko oui ozomona mususu po omona kobenga mama Nicole sola kitaba na ngai natumbaki na lifele pa satan en tout cas masolo na ngai mapeka vraiment changer mapeka ezalaki na solo pendia bopikiliki on dirait ezalaki sola ba afidèle mapeka siko ekomi pendia sola bien ozomona oyo ndenge eza wana eza pe oyo eza nini dop na biso toujours etiaka biso toujours seben mais na elongi vraiment bo essayer un peu kosala très attention surtout ba mama na biso oyo boza na elongi na bino eza nango na eloko moko te eza nango propre bo essayer un peu kokeba makasi lelo en tout cas na suki nanga awa solidarité toujours yeba ko traiter noir azo mériter respect quel que soit faute ya noir nazoba quel que soit faute mais yeba ko traiter noir ndenge azali parce que biso ba noir na lobi te que non toza ngo mabe yango à 100% mais si 100% toza penya 50% ka mabe 50 eza bien mais toza na besoin tozala ndenge ba mundela azalaka tozala na ba bonne compréhension na solidarité na koyeba ko comprendre bandeko na biso na koyeba kopesa bandeko na biso ba valeur o mama Nicole na biso topesa ndeko na biso noir valeur et ezala bongo soki noir alobi eloko ya koyeba ko comprendre noir ozomona eza te ke non likambo ya noir ozozwa ngo na ndenge mosusu tala ndenge ndeko aza traité en tout cas eza kitoko te mais kimoyibi pe eza lisumu na miso ya nzambe moyibi eza péché mais makambo ya mwana mwasi oyo eteyi biso eza vraiment sujet moko eza façon ya koloba ke non noir c'est le moment il faut noir à changer parce que façon ba noir misusu même nazoba même na ngai moko nazosabino makambo na monaka même na maka ozo aider bato mais okoko fanda lobi mais franchement nzambe toza bato te ozo mona même atala mamboko na fanda yanga pourquoi na lobaka mboka oyo komona mama mususu otala mama wana kaka mama matama na beba ko ndira tumba taba na lifelo on dirait azaka na produit atango apakolaka hydroquinone atango Hitler mais tango akomi kolanda yo elongi ni changer mbala moko ndire kutu basoli na Ange Gabriel mais basololi te omoni omona nzoka alandaka maye alandaka ba émission na yo azosalela mais soka moni émission na miso bato na nzela na privé na émission kokoloba tanti nzamba pambola yo eloko ni eko scruter yo senga merci que non même Bible ezoloba yango osenga taoke merci non omona bango wana abombe ndire muto ndire ba soda nini ya mobutu nani oyo ya ba BCRS wana ya mobutu akala yo abombe azobudelo yo mais na kuzu ake kokanga capture écran po ake osomba izana même misusu ko bokotika na basola mapeka na bino lokola bato baza na prison gwata na mo soki bozo continuer kozala ba ingratitude envers nga omona penya ndenge ozodégage mpe asola mapeka penya ondiri munoko ya ruberwa osola mapeka penya ondiri ruberwa alamuki na ntongo penya odora penya azoloba te oyo mpe asola mapeka ondiri basima ba afidèle parce que bamisusu baza wana boyebi kovalorize bato te boyebi kopesa respect ya mosala noir te c'est le moment noir levé telema yeba korespecte noir no matoyo ondiri yo mposi coronavirus nazotia ozokwea nayebi te msusu mpe natie mpe mafuta nazotia yo ozokwea yo yebi biso banoa nde tozala te baoyo kokritike nani ya mama Jackie Kituto biso batrine ezokwea ngamu natie odora natie odora wana pase po tika pese ozokende nakoya kodégage nini sola ya nini oyo ya Union Européenne soki odégage sola Union Européenne odégage sola ya batantante na ya bacoronavirus nyonso na kati non bandeko na biso penya banoir il faut penza changer vraiment quel que soit défaut ya noir zwa noir traité na façon ya bien aza compatriote na yo toza na esprit ya patriotisme
omoni muno asali musala ngai nazosala musala na ngai oprofite nango osenga merci message ça te coûte rien du tout ozwi numéro ekomi maa Nicole ndenge eza boye en tout cas nasalelaki bamayele no ndambo mama nzambe apambola ekokuta eloko te eza teke no oyo ozokokundaka mayele na nga okende kosomba dope ya 50 centime oteli nango apres oke osi osombi lisusu izana oteli nango kaka yo otali lisusu asalaki live te ozoprofite probleme ya te lobi okozala na besoin na ngai ingratitude mpe na mokili oyo efutaka mpe alors nzambe azala na bino vraiment la famille moni ngai ndeli aza ngai nakuti kobota na ngai naza bebe azala 6 mois me ngai oyo nabebi te ngai nakoki otombola na ngai mapeka bonire yesu aza na kulusi natomboli awa nyonso tu naza toujours uniforme nabebi wa nabebi te nzambe azopesa toujours mayele azopesa toujours parce que komikitisa ezali yango nalobi zala na komikitisa nzambe akofungula baporte partout okozwa bafaveur ebele epuis ndenge eza wana okomona kaka yo okende vi na yo ekozala bien alors soki otie mpe orgueil na mokili okofrene babiloko ebele donc nasi nalobi ebele nzambe azala na bino tokutani prochainement vraiment nzambe apambola bandeko ebele obopartage video bao bozosoutenir ndeko wana bopesa ye mpe conseil mpona moyibi eza malamu mingi te tozala na mpona koencourage te moyibi epuis bandeko na biso misusu boessaye mpe koevite kosala baincompréhension sur affaire oyo nga namoni ezali nzambe apermettre bato baede mwana mwasi oyo amona bato mosusu parce que nzambe amoni azalaki sincère azalaki na komikitisa areconnaîtraki mabe na ye bible elobi yango nzambe alobi oyo nyonso azoreconnaître mabe na ye aza juste mpe fidèle mpona kopardonne ye nzambe alobi ke il fait grâce aux humbles mais il résiste aux orgueilleux alors nzambe arésistaka na baorgueilleux mais asalaka grâce na bahumble yango nzambe asali ye grâce zala na komikitisa donc eza bien nga mpe bato mingi osoba ye fier nga alaka orgueilleuse te ngai so nafani na nga boye na otanga message na yo soki kaka nazosola no namoni yo dekone nga mpe na dekone okoya koloba te ma Nicole nzambe yo mwana nzambe mama mwana nzambe eza te tosala part des choses ya kaisar ya nzambe ntango nzambe azomona ngai nazodebatre na yo makambo ya baémission makambo ya baposo nzambe alobi ke wana eza mayele napesi mwana na ngai soki bokobebana na mwana na ngai etali nga te etali nzambe te ya nzambe ya kaisar alors komikitisa eleki nyonso tu epuis koreconnaître soki mabe ezali koreconnaître toza baêtre humain donc nzambe azala na bino vraiment tokutani prochainement epuis mpona bandeko na biso toujours ya poso bozala toujours wana kobatela poso na bino bapapa bamama vanila yango oyo na moment oyo ifo koutilize oyo surtout bandeko na biso mibale oyo bolukaka mwa bateinture propre glycérine ekota na kati make ekoti na kati mafuta sola parfait bamama na biso olingo voyage na afrique ntango ozokende na saki na mwa mafuta boye ezanga te bamoi kuna mo basola parfait ere yango yango oyo alingi atela ngwa luka consultation déjà passé ye azotelisa makasi mais eza na bainterdiction ebele oyo bana yo pas de problème ezanga te na douche tokutani prochainement nzambe azala na bino merci beaucoup na bandeko ebele bozalaki na ligne na bopartageaki video nzambe azala na bino merci beaucoup.